Robino Mundibu, je te mets en garde. Leka na télé, retirer ma parole na yo. Oh. Envers Ferre Gola. Et alors, s'il faut faire le poids, fais-toi le poids avec Innocent. D'ailleurs, Innocent n'est pas comme toi. Innocent ana bachan. Innocent ayembaka. Fais-toi adversaire ata Gaz Mawete, ata Gaz Fabulous. Bango nde na yo omona que no bwana ba poids ba vie moko. Mais Robino Mundibu à ton âge, si tu veux t'attaquer à Ferre Gola, ko kozwa komba Fally te kotia ngo lokola couverture. Po ye moko Fally a musicien. Aujourd'hui là, Marc Aouza leka na TV bando dénigrer Fally. Ata Ferre Gola osepela nango te. Robino Mundibu soki Ferre Gola abi akangisa ye, oyebi ka okangisa ye? Asala générique moko bo ayemba Sheta ndoki, Sheta ndoki. Oyoka ngo te? Akanga ngo ye moko mbangu. Eh, Mati Kasongo. Kasongo Mati. Mati Kasongo. Bon. Hé, hey, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. Voilà, bonjour mon entier, bonjour balandi nyonso ba fidèle nyonso Matika Songo TV kana ba s'abonner massivement na Matika Songo TV parce que awa nde ba information bien et batami pe bomba to bimisa nyonso to ya nkuku na poisa lelo na plateau Matika Songo TV elongo na Laetitia Kouya la Messi Noir toyei koyamba René Abire. René Abire oyo aza bongo mopanzi sango oyo mpe aza bongo nayebaka te porte parole ya Wata, molobela Wata, aza tellement na batitre ebele. Tomeka mpe tosolane na mpo na propos ya épidémie oyo epanzani monde entier. Tomeka mpe todéveloppe na ye mpo na barumeur oyo ebimi ya kofingana oyo ekoti na monde ya musique. Tomeka mpe tosolola na René Abire. Bonjour René Abire. Voilà, bonjour Nayo Laetitia Kouya. Donc bonjour aussi à Matika Songo, bon retour au pays. Et ça la bien sûr ba journaliste ba bima ba kota et ça la vraiment moi elengi mais ba biso ta ba gardien ya temple de ba biso to ate le rôle ba fils ndoité ba biso ta ba gardien ya temple ya solo ya kete no te ba corrompaka yo ba lukaka na gauche te. Donc René Abiri gardien du temple ya solo solo. Donc moto atikelanga pouvoir. Donc ezali Laurent Désiré Kabila. Donc VDP Daya ndatikela René Abiri charge à temple. Et alors merci beaucoup donc René Abiri aza molobeli ya Congo, les défenseurs du peuple. Donc na pe déjà na parti politique na pe déjà na olinga na lancé PPRD. Donc na na parti hein? Ezala déjà. Te, donc il faut ba changer combo na bango. Pour wana ya combo na, ya, ya, ya maram nanga. Donc PPRD. Donc parti pour les peuples. Vous comprenez de la République démocratique du Congo. Vous comprenez donc parti ya peuple pour na peuple. Donc population déjà bazo kota déjà ebelé pour ba ko s'adhérer. Pour ton information na déjà au moins na 6 millions de membres. Donc na Beni na Babukavu ba baza déjà donc oyo da ba adhérer dans la carte déjà parti. Merci beaucoup. Donc ba question bien eza yanga. Donc ya Willy Mouché code mondial na bosanité mon ami personnel Prince Kinwani balobi boss de boss aimé doletine boss amande fois pembe. Donc le colonisateur de tous les noirs vivants en Angleterre. Donc Ota Labiso, donc Corneille Yadoussi Givenchy, Fondation FPAD, Paola Schengen, Action humanitaire toujours toza. Voilà. Merci beaucoup René Abi. René Abi, un mot pour la maladie ou épidémie au côté monde entier mobimba. Ezolelisa ba famille belé, en tout cas ezo pesa passe na motema et puis et côté si ba tebele nda presque monde mon bato côté na misala pesate. Bon, ce qu'il faut savoir premièrement, épidémie wana coronavirus, c'est vraiment une maladie qui est réelle. Ezali koboma. Donc ezali vraiment koboma et ezosenga na biso tout se confiner. Ozo comprendre, tout se protéger. Et alors, nga René Abiri personnellement naza déçu na 3 étapes. Étape à liboso ezali ba pasteur. Ba pasteur congolais surtout na ba oyo baza na Poto, na ba oyo baza na Kinshasa. Combat oyo ezali physique. Comment bino bozo traduire yango? Donc na eloko ko bimisela révélation te. Ozoya obimisela yango révélation. Ebele bakomono te, coronavirus ezali maladie moko satanique. E nini kingani? Qui t'a dit que ezali maladie satanique? Okomona Nzambe, Nzambe na Nzambe alobaka non pa pamba te. Bazali kosakana na Nzambe. Nzambe yango ya ndenge nini wana alobi ata ayebi yo te? Même Dieu, avant de parler à Moïse, ozo comprendre, Nzambe abandi osola na Moïse pa pamba te. Dieu n'est pas en communion avec tous les non te. Nzambe eza te kaka no te, il faut alobelelaka ye. Donc ye kaka te. Dieu parle na mutu nyonso tu. Et alors botika ko privatiser quoi, grandeur ya Nzambe, comme si Dieu vous connaît. Or Dieu vous connaît pas. Lokola aventurier mwana amonaki dernièrement azobaluka na mabele walei, oyebi ye walei? Ngai bika pasteur moko asambeli. Pasteur walei. Te, nayebi ye te. Ozokomprendre, azokota na bamabele, azobaluka, ozomiboma nzoto pour rien. Or le combat qui est spirituel doit être aussi résolu dans la spiritualité. Ce qui est physique, on doit trouver des moyens, trouver des solutions pour être ko faire arrêter hémorragie wana, ainsi de suite. Et alors ya mibale, docteur oyo aza kolobalela biso makambo ya bapiqûre ya vaccin, mboka oyo ya Congo, ce qu'il nous faut savoir est que baministre na biso, ezala na présidence, batika distraction ya kokotaka kotaka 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 baréunion oyo. Depuis babanda baréunion ti lelo, solution malonga ezozwama te. Et alors biso toa baêtre humain, comment se fait-il que non, bokende kozwa médicament moko boye quelque part, boya na yango, boloba ke non, oyo tozolinga tomeka yango na nzoto ya bato? Oh. Est ce que bazobenga yango test? Et puis balobi ke non, le Congo est parmi le candidat. Donc Congo eko ezali premier pays à être candidat na makambo oyo etali ya vaccin. On n'a pas besoin de ça. Or notre pays est tellement riche, tozali na basolution. Bamekango na liboso na nzoto nani? Mais tomoni bango moko bazali komimekela bavaccin na kati ya nzoto. Et puis ce n'est pas un exemple pour nous. Soki bokosala yango, bosali yango na bana na bino na bandako. Et alors biso toa na temps wana te. Et alors vaccin yango, toyebi te étude nini. Na bamboka mosusu, omoni ndeti bakoya na bavaccin boye, et puis baosala baétude, baexpose baniveau ya baétude na bango basali sur l'affaire, batalisi yango na population. Population yebi ke no te, kisi oyo naozwa ezali chloramphénicol, admettons, ezali na, eza na baproduit un tel, produit un tel, produit un tel, bamélange wana basali nango boye boye, tosala ezali boye. Alors toza na besoin ya kisi oyo ezali kobikisa, eno kisi oyo ezali koya, bazobenga yango test, boya komeka test na nzoto ya humain. Ezali crime contre l'humanité. Donc gouvernement congolais, il faut baporter yango plainte. Hein? Nde eza wana, nga Rena Biri na kosala tout par toutes les façons, il faut baretirer langage wana ya test. Et alors ntango basalaka médicament, bakoki jamais kozwa médicament, baya bameka yango na nzoto ya motu. Bakozwa médicament, bakomeka yango na banyama oyo bazali na baorgane oyo ezali kotuta na mwa moke na motu. Là ça va passer. Mais kozwa koya komeka yango epai ya motu, idée wana ekeno te, test ya vaccin na nzoto ya motu eza déjà crime. Et alors bokopesa biso yango, soki sikoyo ebomi biso, tobandi kokufa l'un après l'autre, omoni teke kozala mabe. Et alors coronavirus yango, depuis mpe awa na Kinshasa awa, nombre effectif ya bato oyo bazokufa nango, nayebi te. Mais oyo ngai nayebi, bato bazokufa mingi na présidence. Ozo comprendre? Yolanda TV. Te, bato bazokufaka mingi ya coronavirus na présidence na Kinshasa awawa. Eza nango eloko ya kobomba te. Moto to ayebi keno te, coronavirus ezali beaucoup plus na présidence. Donc na Njili ya te, na Makala eza te, baplace oyo toyebi ke saleté alaka kutu makasi eza te. Donc information oyo ngai nakoloba to mpe réponse oyo ngai nakopesa na yo, coronavirus awa na Congo ezozwa bato mingi na présidence. Donc toyebi te le prochain soki kozala nani. Et alors tala eloko oyo, ministre na biso ya économie azwi coronavirus, balandeleli ye pa, baye kopublier ke no te, ministre, elle a été épargné na coronavirus. Médicament nini bapesaki madame ya madame la ministre amela? Mpo ebikisa ye, azala sauvé, parce que affaire ya vaccin eye après. Ozo comprendre? Toza bazoba te, toza bacongolais. Donc na moment oyo bato mosusu baokufa, na moment wana mpe epa biki. Non, te, eza boye, esalemi boye, bandeko na nga, tolanda. Nalobi boye, aire affaire ya coronavirus ekomi lokola rumeur awa na Kinshasa. On nous a appris qu'il y avait quelqu'un qui fait partie de la présidence akufi, paix à son âme. Et alors, deuxièmement, toyoka, il y a eu madame la ministre ya économie azalaki mpe atteint na coronavirus. Et après une semaine, on nous apprend que non, elle a été sauvée de coronavirus. Malade, donc kisi nini oyo bapesaki ye, amelaki? Ozo comprendre? Kisi nini bapesaki? Déjà mutu oyo ainformaki biso ke non te, madame la ministre, elle a été épargnée, aza mutu oyo il faut bakanga. Ozo comprendre? Aza mutu oyo faut bakanga, akota prison. Bayebisi biso ke elle a été épargnée, parce que médicament nini basala ye? Et puis madame la ministre a voyageaki te, elle était toujours ici là na Congo. Donc c'est que abikeli wapi? Awa na Congo. Donc kisi yango ewuteli wapi? Ewuteli kaka na, parce que faut toluka, toyeba eloko nini oyo ye amelaki, kisi nini oyo bapesaki ye, docteur nini oyo alandelaki ye mpo azala épargné na maladie. Alors kisi wana, yango nde batalisa na biso, comme ça biso tu tomela, biso tu tozala épargné, tozala sauvé. Eza kaka ye moko te nde azali congolaise, biso tu toza bacongolais. Et alors on doit le gouvernement a tout l'intérêt de nous protéger, voilà. Merci beaucoup, Abi. Message no olase mpona mokonzi ya mboka et puis mpona bana mboka nyonso tozotala. Mokonzi na biso ya mboka, ce qu'il doit savoir na minute oyo, avec cette pandémie, ekorisquer emema échec ya fonctionnement ya pouvoir na ye. Et alors peuple eza tellement déçu. Ozo comprendre? Peuple ezali tellement déçu, tellement déçu. Donc le chef de l'État, il doit avoir la conscience de son population. Ozo comprendre? Batika kokende gauche, batika kokende droite. Chef de l'État basaisir mwana mwasi wana ya ministre oyo wapi abikaki na coronavirus, balandelela ye, bayeba kisi nini oyo amelaki, et après yango nde tokozwa. Et alors, avec cette affaire de vaccin là, vraiment j'appelle tous les Congolais à dire non en ça, voilà. Merci beaucoup, Abir, mpona bapropos oyo ezoleka toujours entre Robinho Mundibu na Ferre Gola. Mpona oyo Abir na seke ozalaki déjà informé, oyokaki yango etaki chroniqueur, opesaki yo ndenge nini? Voilà. Mabe to malamu? Donc concernant ba insulte to mpe ba maloba ya ndeko na biso Robinho Mundibu e bamakambo mosusu, faut otalaka mpe age. Omoni barobino wana bano baprématuré na makambo ya musique ya Congo. Et alors, quand on parle de la musique congolaise, on ne parle pas de générique. Il y a eu des artistes musiciens baya na mboko, basala basuccès ya générique ya grave okutu Robinho apusana te. Ozo comprendre? Et alors déjà musicien ya bagénérique asalaka succès te, et puis okoki jamais komibenga musicien. Donc Robinho Mundibu, Robinho Mundibu, c'est un DJ. DJ. Ouais, Robinho Mundibu, c'est un DJ, c'est un animateur. Bokofanda esika moko boye, ayeba bandi. Quand vous avez besoin de show là, bokobenga ye. Mais quand on a besoin de la musique responsable, ozolanda, on a besoin de Ferre Gola, on a besoin de Héritier Watanabe, on a besoin de Werrason. Ce sont des personnes bakofi Olomide. Ce qui fait la force aujourd'hui là, il y a omoni JB. Est-ce que ozomona JB azo s'intéresser vraiment na obimisa balbum? On s'intéresser nango vraiment te. Pourquoi? Parce que il a eu le temps de bien investir. Ozo comprendre? Dans son passé, donc à investir, ayembi bamusique oyo ezali important, oyo sikoyo so totie Papa Chéri, akozanga jamais eloko akoyemba. Donc akoyemba, population mpe ekoapplaudir. Totali ndeko na biso Déplique également, Ferre Gola, Ibrator, Héritier Watanabe, ainsi de suite, Fally Ipupa, bakoyemba. Mais Robinho Mundibu akoyemba nini? Déjà na Maison Mère ayemba te. Motu to aleka na Maison Mère na ndenge ya bosolo, bazwa mwa temps ya kopesa mwa chant. Batade de motikele bazwa bachant, badéplique pomba enias bazwa bachant, balebogar Capucino bazwa bachant, bafabrigas, Héritier Watanabe, ainsi de suite. Mais na bacafé room sikoyo, Robinho Mundibu, base na ye, avec quoi il peut se défendre devant le média? Il est d'abord qui dans ces pays? Robinho, devant la constitution, Robinho Mundibu représente quoi? Ozo comprendre? Donc c'est aza eloko te. Et alors moi je regrette de monsieur Papi Mboma ko recevoir mutu na émission azali ko déborder ba langage vers l'icône, parce que Ferre Gola, c'est l'image de la République. Tshisekedi akopesa message eyokana te. Tshisekedi na Tshisekedi, président de la République. Président ozobenge Tshisekedi lokola Oh. masano. Aza humain, aza mutu ti ebona obenge na ye. Eh? Aza mutu yo, oh. Azali mutu, azali aza mutu, c'est un humain, amelaka mai, akotaka toilette, abalukaka. Aza président na yo? Azali président. Bon, ngai naboyeka, aza président, aza président, mais ngai navotaka ye te, ngai navota ye te, navota mpe député te. Donc nakowanga nango te. Azali président na biso ya mboka, tondimi ebo tosala suni. Aza président sikoli, tosala suni, eh? Ngambu napesa ye nkombo Fatshi Béton, bapesangani, ozo comprendre? Nalobi boye, vaut mieux avoir un président de la République dans ce pays oyo oyo ana bolingo ya Congo, mais ana bacollaborateur ya mabe. À tout moment lekaka, ah, nana bacollaborateur ya mabe, ke un président de la République oyo ye moko ntango mosusu aza na zoba, ayebi eloko te, ana bacollaborateur batanga ba 50 ans na bapoto, ba 30 ans expérience ya kipoto na bango, ntango mosusu ya kosala baboulette, ozo comprendre? Expérience na bango ya poto, ya kofandelaka basi na bapalais. Oh non te, moi j'ai fait 37 ans en Europe. Oyebe batio mpe ministre. Quel est ce pays là qui peut être coordonné avec un président qui n'aime pas le pays, avec bamafiere, bavoyu wana, bawesh? Donc ozwi ma wesh na Paris, olongoli ye, oye na okomisi ye ministre. Oyo eza mboka okomi catégorie mo te, mwana Boketshu. Obi? Okomi niveau mwana Boketshu. Niveau mwana Boketshu te. Ngai nakofinga mboka na nga te. Nalobi boye, vaut mieux un président oyo azali na bolingo ya Congo mais ana bacollaborateur ya mabe, ke président oyo ye moko ana na bolingo nanu ya Congo te, aotala nano intérêt na ye moko, et puis ana bacollaborateur oyo baano bazoba, baano mayele te, bawumela trop na poto, ba 37 ans, ba 38 ans, babotisa bana bato. Et puis vent wana ezongi, vent wana ezongi, vent wana ezongi, bazosente basi kuna, ozoka te, bazosente, ozoka comprendre, bazosente basi kuna. Et alors nous sommes dans un état de droit oyo wapi mututu il faut atelema. Et alors congolais, biso tout nde tozali awa, il faut tozala conscient vie na biso. Vital Kamerhe akotelemaka jamais mpo na jeunesse tezela. Pardon, na sisa. Vital Kamerhe akotelemaka jamais mpo na kodéfendre jeunesse na biso. Il a été, alongwaki, azongi. Quand il a été, il a fait quoi? Qu'est-ce qui a été son priorité epai na biso population? Félix Tshilombo Tshisekedi. Pardon, Abi, pardon. Voilà. Pardon. Tezela te, nani clôturer. Azali président de la République na biso, azali na temps te ya kos'occuper na biso peuple, ozo comprendre? Ana temps wana te. Et alors biso bajeune, il faut to se révolter, totelema, tozwa misala biso moko par force, ozo comprendre? Mpo balingi opesa biso misala te. Buleka jeune garçon lokola nga nde naza ata na compte bancaire ata ya 100 francs te. S'il vous plaît. Donc, dans un état qui est riche. Message, message. Hein? Voilà, donc Papi Mboma, ofandi na ofandi ma na parler na yo, oyambi vraiment mutu na émission oyo abandi kodéborder balangage vers baicône, ainsi de suite. Et alors kata ye parole, kata ye parole. Okotika moto acontinue ademeurer na bainsulte na babuzoba mpo na nini? Ozo comprendre? Kata ye parole. Donc Robino Mundibu, je te mets en garde, leka na télé, retirer baparole na yo envers Ferre Gola. Et alors s'il faut faire le poids, fais-toi le poids avec Innocent. D'ailleurs Innocent n'est pas comme toi. Innocent ana bachant, Innocent ayembaka. Fais-toi adversaire ata Gaz Mawete, ata Gaz Fabilous, bango nde na yo okomona keno bwana bapoids bavi moko. Et puis Robino, okoyebisanga te keno yo oleki Gaz Fabilous na nani, na banombre de vues na YouTube. Oleki ete mpo abetaka banombre de vues eza réel. Innocent Balume abeti concert na ye, ezala wapi, ezala wapi, tokende. Mais Robino Mundibu, à ton âge, si tu veux t'attaquer à Ferre Gola, kozwa komba Fally te, kotia yango lokola couverture, mpo ye moko Fally amusicien aujourd'hui là. Marc House aleka na TV abanda dénigrer Fally, ata Ferre Gola osepela nango te. Ozo comprendre? Donc Robino Mundibu, so oza na posa vraiment tolongola yo, todélocaliser yo, mpo ndenge eza wana ya na système oyo toosala sikoyo mikolo, Robino, tolinga tolakisa kosala banombre de vues te. Donc okotisi ka video, so emati ka 10, tozongisi yango 0, emati ka 10, tozongisi yango 0. Système wana eza. Donc tolingi sikoyo, donc mikolo mission eza appauvrir Robino Mundibu. Tokoappauvrir ye, tokosala tout, tokosala vraiment tout, tokoappauvrir ye. Et puis deuxièmement, Robino Mundibu, soki Ferre Gola abi akangisa ye, oyebi ka kokangisa ye, asala générique moko bayemba sheta ndoki, sheta ndoki, oyoka yango te, akanga yango ye moko mbango. Nani okeni piana po keni piana mpe akotela Ferre ye poko mokotele, donc même. Te, tokodéfendre baoyo bazali baimage ya mboka, ozo comprendre? Okomi no groupe mwana na Ken Piana? Te, Ken Piana tokozala ne groupement te. Tozala ne groupement par rapport à quoi? Kasi boza journaliste, mpe aza journaliste. Te, nga na journaliste, mais Ken Piana journaliste te. Bo aza nani? Ye aza moto ya maboke, aza scénariste, ozo comprendre? Ayaka ayakaka na écran, abandi osala mwa bascénario na ye, baaventure na ye, koloba, kocritiquer, ainsi de suite. Donc Robino Mundibu, bima yo moko, tika kobatama na nsima komba Fally Ipupa, parce que Ferre Gola n'a pas le temps sur toi. Voilà, merci. Ok, tokomi na suka na émission na biso. Mena na tuna so oyebi nouvelle oyo bakangi fille moko mpe ya chroniqueuse ya internet. Ouais, Jemima, Jemima. Il paraît que bina file moto akangisi, nde toyoki barumeur. Te, bina file, bina file nanu alaka nanu bien te, ano na santé médiocre. Ok, ekangisa Jemima par rapport à quoi? Et puis yo bina file ozoke kokangisa journaliste or mpo oyo ozala ndenge oza wana ya presse. Bosa manquer respect. Te, Jemima komanquer respect te. Donc nalobi belobi lundi toya na marche, tokolongwa banda mpo makelele, biso nyonso tu bajournaliste tokokende ti na la police kuna, place oyo bakangi Jemima na IPCRI. Tokokende, tokosolola mwa moke na président na biso Jean-Marie Kasamba. Tokokende kuna toprésente ba ba excuse na biso premièrement pas général Kasongo. Donc te, soki bakangi Gombe, lobi bakofongola Gombe. Bakofongola ndeni? Mpona nalobi yo. Te, bakofongola Gombe. Donc lobi bakofongola Gombe, donc à partir ya 10 heures bajournaliste tokutana, tokende biso tu kotala ndeko na biso Jemima, bakolibérer ngamo Rena Biri na koti affaire. Ok, bambote na bafani baolanda oyo mpe bato na. Voilà, bato tu baolanda nga, napesi bango bambote ya trop, nalingaka bango mpe ya trop. Donc bosabonner na chaîne oyo oyo. Donc je vous aime beaucoup, merci beaucoup. Ya Willy Mouchene, code mondial. Merci beaucoup René Abire, ba grand merci à Matika Songo TV, Matika Songo ye moko le boss. Balobi ya ye toujours aloba toujours mwana moke. Comment te la bosani kutu Nzambe na ngai, mwana mayele alandaka toujours elobela papa. En tout cas ba grand merci beko na Munyampala, pourquoi pas Mike du Totala, ba grand merci na nungo le tous les familles kuya, ba merci à trop na bino. À Dieu merci, na bosani ba grand merci ya bino nyonso, ba grand merci ya Begunya Munyampala, babi la fille du moment, mwasi pembe na kati ya Londres. Begunya Munyampala, ba grand merci à toi. Balobi BBM, donc la fille du moment, moto akangi masolo to na kati ya Londres, Begonya Munyampala elongo na mobali ne Mike du Totala, pourquoi pas Nanu Ngole, Christian Ngole, bino nyonso ba gros bisous, tokutani à la prochaine, bye. Eh, Mati Kasongo. Kasongo Mati. Mati Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV. Chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel, l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas, de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe.